Ingénieur, pardon. Mais c'est
ingénieur. Voilà, au Bomara, il y a moto, vous m'appelez. Parce que même si maman y est dit, même la sabo est longue, n'a rien à savoir, n'a vivant un massage. Et si la fille voit sa main à moto, n'a sonné le nana, bababababa, le nana, son taille bien. Chocati couvre au Bomara. Dis-moi quand on t'a au bal, il a eu, tu maman. Azalo kola Carmen Dinganga, Azalo kola Violette Dinganga, mona nangai. Tala baninga bakenda mpoto. Yo beko yenga yenga kana Azas ne. Nasa nini? Chukuye za mte fiancé ga linga na kam, seba mona kilo pona oku weza na rate. Yo shoka pesiye akene hotel ite ko kata ku wego ya soni pona ye. Yende nga za wana dispita kukura. Nani wana? Nana, je mets ta porte. Bonjour, le bateau, tu es à Libana. Le bateau, ça moutou. Parce que le pango, va tenir sur Bayaka, va nyama batou. N'appelle pas Kamana, va nyama Bayaka. Nani? Sinel, papa. Sinel, à côté, le pango, t'es. Le pango, t'es bali, ça moi, si pas chef à Sinel. Ah, à côté, à Gatolini. Papa, na yebio te, beti porte bi sine na yambio. Ah sine la kota raté. Oyebite? Sumo na ngana lopango. Namte. Oyebi ngai? Ke. Na la posa responsable na bien. Responsable lopango. Kolo lopango. Aza kuna toki. Ah ba sine ba kota raté, ba yebi sote na kartu. Ça fait 3 ans en gros, ne pas me foutre à courante. Courant à ta quartier au Mobimba, Entre temps,
Congo, il y a des le Congo, exact. Trois ans, moi, vous foutez à quoi? Nous allons mon amour, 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 give me fire! Give me fire! Joba! Jira! Boy peto! Boy peto! Hein? Eh? Ta, nini! Nini! Kila! Jokata! Na jokata! Jira! Jira! Comme si on zombie la kila na jokata! Voilà! Lé kila! Lé kila! Acha mususu pe aza jia! Hein? Acha mususu aza jia wa lobi yende aza jia! Capitaine nai! Ojo la naka yebo yini! Chef, on dit déjà Nini. Cabine, ça va? Bonjour, chef. Au revoir, monsieur. Oh, quelle est la famille? Oui. Ah oui, expliquez bon, on a zané. Vous êtes chef, une ville numéro 1. Il y a zané, mais. La vôtre, on a zané le prince. Oui, fondation. On continue la prince. Oh! Le chef, là, yo! Maman, maman, bébé, maman. Pardon. Nous avons pour ça un yéba. Au foot à la courant et pas un et pas un aïe. Pas un chef ou un bichon. Il chef ou un bichon. Y a le maquillage. Oh, il n'y a pas un bichon. Tata, je continue à aller. Ah, vous allez quand même. Puis ça va. Au joie à bord. C'est-à-dire. Maman, maman, maman. Je continue à aller. Tu vois? Tu vois? Expliquer. Tu vois? Il y a un autre salaire qui est bien au courant, vous foutez le sous-souté, sinon il y a un peu de courant. Maman Nangaï, Ngaï Nazana Bidei, Najoria. Pour la Nibino, Bojanga Kura, Bino Pabongi, Bolia Kura. Rena Raymond, Abino, Bolé, c'est ça, Akula. Moi, Bojanga Kura, et ça a été. Mon Koroyako, tu as sa part du monde Nangaï, Baké, hôtel, et voilà tout ça bien. Bisa wana batonyo sa bajangi kura na ba afibi kembo bajangi kura oh nadir ba kembo bajangi kura bisa toko zana kura wana na yebi karti de bata karti deja ba yira biyo ba pisi rapport siko yo saka mwana na ngaya boy pa ba kendo tele akati kura yango mwana saka mwana na ngaya ndimi kure jongi yango mwana ngai mwako pe na jimo kana ruka pe yo yei na ngaki na yakufunda yena sene mwana na ngai pa zabi na ngana yete abala yempe te apesi bo A Pessiba, à Djiba. A Zara Mouna, c'est ça. C'est ça. A Kona, Ikunduki, Entolomo, et Sassimo, Djiba. Moto, yo Azande, ma casse. Donc, Yango, ma casse. Moi, l'état, nous, comme ça, on boit, et pas la vie. Mais ça, t'es, on a Zaza. Donc, comme ça, il y a Djiba, on a yé. Il n'y a pas Pessiba, bord. Donc, on a yé, on a boy, on a boy, on a yé, on a yé. On a boy, on a yé. On a yé, on a yé, on a yé. Yé, kula bakata kasi soka bakati na do funda yo belelo nyongo wane kozana moto na biso te mama ozana kozana moto nyongo atraza wane ko lukaloko ngai na twaka susu mbanga balokata rete katana ngai yempe na mwana ngai esiri ko bandalero bolongura yempe na kati oyo ye nanga zawana kasi ku musala na ye esiri eh ye kasi ku musala esiri e pika kasi ko yo Yoko kino ngako katakuwa. Tata basi nganyo so. Tata nga tena kupisa yo kanyaka. Kanyaka nyo kupisa ngai. Na kupisa yo kanyaka mpa utika kura. Ngai. Yebi salaire na ngobi so sinel afuta nga combien? Donc na longola respect na nga na sinel, na longola posto na zana ngo, na longola salaire na ngapo na kanyaka so imonga muke so $10 so $20 oyo. Yo zandenge. Yango na utika lokuwa. Ngai na yebi na kauka na lopango maoko na Beladon 73.
bato asinele na reside zo bakane la kalopango wana mpo bafuta kama am bato wana bayaka babino bodira moko toko jwa bino te bofuti kurana mai te toko toko timura nyoso pe boko pisa kanyaka ya mingi ba bango balinga kande to pisa kanyaka bato ba bato wana ba pisa kanyaka bisuto yebisa bango te loko abiso to futa kakura bafuta kabino mamu bango te oui. Soko abiso to do futa te mwape bafuta bino exacte bango balaka te mbongo ye kendaka na biro kasi bisuto linga kande mbongo akanyaka esa kabiso be bato wana ne kanyaka bato wana bazo boma leta na biso bazo boma ba societe na biso balingi ko soutenir chef de l'etat te jamais bato bongo nde yango moni ministre na biso ya Jésus Baptiste ko sa mutamba mbongo pe na boyi na ye boya ye ngongo ko na mbana nini ya kande ye ngongo na tous les mains ko fuka mbana nini o boyi ye na mbana ko to sa ba be yo za mwana chef bazala nde Bazala ndeko na bango moko atala na poto comme madame Regina capable moté ma papa madame Regina capable wana ko na ngai ati na babe mo mjibu eski na bokele baso ina na lo baba baso ina na baso ina ma be Non, moi, je suis désolé. Non, je suis désolé. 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 Chef, moi, je respecte les gens qui ont fait ça. Attaque le chef. Non, non, Fili. Désolé. T'es caché, t'as fait. Non, t'as là. Chef, moi, je respecte les gens qui ont fait ça. T'as là. Tu vas. Non. Moi, moi, sur la soirée à Pamba. Why not to me, Mumu? Everybody, Jalu Jalu, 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 Jalu Jalu,